La chaîne des actualités, la chaîne de qualité. La collecte na chaîne de Santivi, la collecte na chaîne de Santivi, la chaîne la plus suivie. My main job is to advise, because based on what we do in terms of insurances and finance, advice is mostly needed because we believe a financial product cannot be bought online. It should be able to be advised so that we can be able to make the right decision at the right time. We will be able to help you for free because advising you is not going to cost you anything. So therefore, take advantage of this service. Bonjour, bonsoir famille. Na écoutez bien pesi binombote na mukali otikete nzamba lola sala biso bolamu. Merci beaucoup na bandeko oyo bazali toujours pembeni nanga bazo tikanga bazo encourager nga bazo push nga. En tout cas nzamba lola sala bino bolamu lisusu. Merci beaucoup bandeko nanga oyo tozali chaîne na biso Mabia Star TV. Nena ba ka bandeko nanga tolo bakanyoso sauf rien. Sauf ba kitela mamiso to betaka te. Et loko no sto italami o bona boye na société na biso tolo ba na biso nyoso tout. Yango na pesi merci na ba abonné nanga na ba amoureux na ba amoureuse nanga ba to soutenir de près de lien pardon de près de loin. Voilà. Tikete nzamba lola sa biso bona mingi na kata Mabia Star TV bande to sala kanyonso. Yango bande ko ngai to ko sala to ko laksa bino ndenge nini ya ko défriser suki na ndako comment la star a préparateur zo qui ne fête. Net bande ko ngai na défriser normalement suki na après une année. Pas maté suki na bozo mona na suki a pete mange suki a pembe ngi ba ke monso na mbongo. Donc voilà na sala ka na chaka na sala na relaxation qui n'a après une année. Normalement, on a besoin de relaxation qui n'a pas mais tellement que dans aucun des fêtes, il y a un an na ben na chinois, on essaie de n'attaquer un produit muke, bon moi on est bas de faire un suki na ndako, bolandanga. Na kati na kati. Ukata bona kati. Atini nanga pe faciliter na cha produit. Voilà. Bon, nous partageons en deux parties, koto na koto. Loko la suki na a besoin normal ya ko sukola ngwe le mami ngite bande ko ngai na ko fumula produit nanga ya suki yango. Na sele la mingi oyo mezala makasi mingi te ceux qui suki nezali pete na ko préfère bande ko nanga bo se la produit oyo. For fan et exercise donc yango. Et bibi so suki te e ko se le remonte produit nanga yango. Na ko zongo suko na maboko nanga bande ko ngai na che produit awa na ko changu koto na se il faut cha produit awa na se na ko changu awa na se na ko changu piso awa na se moni nde na salia donc na sali bande ko nanga na kokanga pince oyo na kangi na suki nanga ocheli susu na CA bande ko bele suki katala nga bango mono zo sala suki obani ma ko cha likolo a likolo su no mele mbakanoki ezala rapete yango bande ko nanga bo sala liboso suki boche na se. Tant on a aussi bande ko nanga na ko kata lisusu suki nanga à deux parties. Na kati on a deux parties. Nazo sous produit na ti a. Nazo sous produit awa na ti a.
naza mana tina masuki nanga ele mama makasi vraiment te to na tio bande kunanga na yeli susu ana longoli pince oyo akokabula suki nanga en deux parties na tio susu à deux parties parce que ce qui au pakolo au diviser suki à deux parties et que facilite tâche ndenge nini ya kosala suki no kepe suki katana te voilà moi tant na tie boye nazwi oyo nakangi boye nakangi oyo pe bendi boye nakangi boye na kotia boye mwa moke evandi naza na besoin komata produit ti awa te natie kaka produit place suki ebotinga yango bozomona suki ebotinga awa donc pamba te naboyi komata yango likolo pamba te ntango ekomaka ke obanda kosala massage na suki baproduit ndambo bandeko na yango bozomona ndenge emataka na suki awa yango moni nazali vraiment na intention te ke produit etouché na suki kaka awa place suki na yango eboti bomoni place suki na yango eboti awa yango place pe na kotia produit yango moni place produit esuki na yasi bozomona awa kaka ebonozaka sur la produit otala bano kosala massage na suki ezomata à suivre lesika bomoni nalobaki nakomosala yango massage nakomosala yango bomoni produit déjà ekomata déjà na songe ya suki moni massage nazosala na se produit ezomata likolo kuna tie produit te produit eza kaka likolo bomoni eza donc eza bon likolo na tie produit te produit oyo nde yango ozomata likolo ezoya bo yango naomema yango bo ntango osala massage ozobenda bo na otia yango boye apres natika pendant 10 minutes nake sokola motu nanga omoni soki ala star yango natie produit na basonge te kaka produit ezalaki awa na se yango nde moto emataka likolo bozomona na osala massage yango moto emataka likolo merci nanga esili bokomona modele ya suki nanga oyo nakosala modele ya suki nakosala ndeko nanga nakolakisa bino mpe ndenge nakosala modele nanga Babi, bo s'abonner massivement à la chaîne Star TV, bo partager vidéo et que ça la biso bien. Bon meka ko defisa so qui te o tu produit banana scap ti na songa so qui non. Il faut tu pembeni, il faut tu place so qui ne boti. Monika place so qui bota ki a. Quand on retient massage bo bande ko nanga produit so matali kolo. Bo sko moye so ke kata na yo ezate. Donc siko na ko sukolango sima na ko tia chez soi. Na simano bande kunanga na sali suki nanga o bokomona bo aimé vidéo please bo like donc voilà et le famille moni suki nanga yango yo na taki produit teme na ngeka na sukolango bo moni ngezali et faciliter la tâche na ko bien na kara chinois donc suki nanga yango Naturellement blow dry, mais naturellement blow dry bien formaté. Ceux qui sont en haut, nous sommes bien en chinois. Ils ont déjà bien dani. Nini awa et bien dani. Ce que bande ko nanga bozo mo ndengeza naza na suka pembe. Monde suka pembe belé. Presque tout mobimba naza na suka pembe. Monde suka pembe presque tout mobimba. Normalement, on a une couleur noire, on a une couleur noire. La couleur est super bien, ça peut souki. Voilà. Il y a des couleurs, on a la mousse. On a bien mousse. Mousse color. Yango. Et ça couleur ya mousse. Couleur mousse, on a une kaka et bien dans kaka et l'ongolanga épée. Mousse on a une kaka pour et bon banga.
bapembe to na obena noani bapembe boye emona na ngate na boye ocha couleur na tie mousse o mousse ce que bien ngeza na soko sokolika suki is gone donc couleur na ngo eke mousse na nga yango omoni mousse eza black eza besoin ocha ikota mamu tumo bimate okocha kaka koto pembeni ko muso soko tsheba ndeko nanga ekobomba yo couleur ya pembe ya suki na yo edi susa na tshei mos nanga omoni tumutu nanga yo koma noir sous mousse nanga na tie pe ebombanga ba noir ebombanga basuka pembe pardon nasi bozoma nde na ocha mousse nanga yango likolo vraiment na okipa ngo te pamba te likolo ta na ocha mesh e obomba nango ndesko na ocha mousse pamba te na ko be na chinois suki ba pembeni omonana naza be ba pembe oyo emonana te d'ailleurs moi nazo cha ngo kaka ba liboso awa tina sima nanga awa babi mosi ni stoza na suka pembe ba mourir nanga veut dire que oza na mbongo ebele babi merci beaucoup na bandeko bolandinga merci beaucoup nous senga TV na kata London merci beaucoup na support na yo merci beaucoup obinga bandeko nanga toza na besoin ba encouragement na bino ba critique na bino ba cadeau na bino pourquoi pas essayer la rabiso bien balabi Christopher Songo na kata Londres mo balazanga lelo rote na boa côté na zwa zéro mokona boa côté senga na oyo se ko soyo na mabe mene na ebio o tika jamais ko soyo na mabe yo so la ka toujours bien donc Christopher Songo na kata Londres voilà na ocha na mingi te ekoki nango voilà on a beau aimer vidéo please et ça la biso bien tant na sisi sikoka mousse neza mai na tieboe na kozwa siko tant on doit tromper il faut la si que mon appel fait quitter pas ba misu ba tcheko mona côté c'est le ka fait mon ninga na osala mo boy tant on osala boy mona make o tchena o mundu to fait que bo mona na te le mot est salinga ko na za chez soi na comme o chez suki na
Comment est-ce que commis? T'as mon monde dans le caramier en bunju. Et caramier en bunju, mon nom. Quand ce qui est caramier au bout, il faut avoir vaseline au tiers. Aux huiles coton, et bien on y coton, vous comprenez pas l'accent. Dans un c'est le bien déjà. Aux huiles coton, na vaseline au tiers bout, et qu'on a l'amour. Moi, ce qu'on a tiré, on a bien amourani, ben de qu'on a au moni. Ceux qui n'ont pas payé vraiment, ils ont mon anaté. Bon, mon de sali. Au moni, ceux qui ont payé de mon anaté, ah, au comment mon anaté noir. Ce qu'on a comme ça là, modèle nanga. À suivre. Et le famille, des naïfs qui bino, na ota au sukola suki na ngana defrisa ki bo mona ndenge komi. Ce qu'on a zoni na préparer ce qu'on a kolata na fête mon okende ya wedding moko ya mwana ya mninga na mo azobala. Yango bo mona suki ya na zo sala. Mais ndenge ekozala na ndenge na osala bo mona ngo ekozala ndenge mosusu. Voilà yango yo nazo tonga suki nanga. Bo moni ndenge nazo tonga na ndenge ko silela bande kunanga. Bokomona bande kunanga bo sabuni masfranche na mabia Star TV bo kozala décider. Oyebi kazana fête, azana anniversaire, azana wedding, contactez toujours na numéro de téléphone des ana tokozanga te ya koya na mboka no sato ozali pamba te tozana na passeport rouge. Voilà donc au modèle la star ndeni la star a préparé que les fêtes ndeni la star sala rasuki na ngamoni tu na sala rasuki na ngamoko na créer ka ilo mo boy bokomona mena ko benda ponyta. Donc ils ala chinois na benda awa bokomona ngo kakata na rosana na laxabino osko nazo fabriquer modèle moko boye bomona kandi na osala yango bozala toujours branché ndenge la star a préparé que les fêtes eza facilité balobi mosali soki aza camarade na ote soko sala soki te hairdresser aza camarade note anazo ke fête nazo préparer déjà soki ni na koko sala eloko nini na koyi kotia na mutu nanga donc ni naza nazo bricoler kaka bokomona kana asi boko like yango boko ndima yango wana à suivre. Hello famille, tu risques kotala nde na cheki suki nanga kwa mwenye muneteza eba nisko ko penyango kona sala modèle nanga. J'espère que vous avez très bien. Voilà. La kansaming Singapore, nous avons makasi. La star à l'Axabiso. Teme suki leki moulai makasi bande kunanga na ko kanga suki o boy. Pas et déranger ngate. Kanga bosco. Comment tu as gel nanga? Faut make sure que obendi vraiment nini bien. Beauté déjà bimie baby le raba bébé. Baby la star moi à 18 ans et le raba bébé yo me te dérange à la star da minère. Baby toujours ambiance na kata mabi la star ezala ka ko ya na zala amte se onalinga mate. Ensuite nanga
Normalement, il y a besoin de ce que moi on a témé. Ce que vous avez ma casse, ce que vous avez na kaka. Osala tout suki nanga oyo fe kota na kati. Ok. Siko na komi mwana sisi kokanga suki nanga yango oyo. Siko na lingi suki nanga, nazo linga suki nanga. Voilà. Nazo siko tonga nanga, na komi otonga nwani nanga. Na komi kokanga ngo pa nini za mama makasi. Lomani na ko chatunga. Pour s'abonner massivement, beaucoup de la dessus. J'ai besoin de votre soutien. Donc voilà quoi. Et c'est kata. Voilà. Les familles, ceux qui n'ont rien ici. Nous n'avons rien ici. You see, it's nice. It's nice. Ce que nous avons ça là, nous avons bamba. Mon oh, ils ont chapeau mais na ça qui en gros, système na posons awa. Yongo moni nazo sala sikoyo, tout année nazo sala yango. On a ocha liboso yango. Na komi kokata yango sikoyo, ana bongisa yango. Nazo kata siko chapeau nanga. Oui, mes vidéos, please. Abi préparation na fête. Que ba musele za lenge. Mo deza. Na longo la nsuko awa na mtu ola. Ezabo. Ezabo. Que luka na chango boy. Na chango boy. Siko fa na tala siko ndenge ekozala. Na chango boy. Fana bonsango très bien mais beaucoup like eza na fan hein bozo seka bila sanga la exception suki nanga esili mesili bien teza mula est-ce qu'on a comme tu crayon pas maté crayon ezwaka biso timing na base na comme tu crayon nanga au moins nanga mo na ba rotianga lembi alba kiki nanga mike mo continuer ça les até doratiki donc voilà donc ni eza fana longola
crayon na noir yango. Crayon na yango na kati. Ako moto school foundation nanga. Donc c'est un maquillage simple, un maquillage à water, simple bat, exactement. Esili balobi kozala hairdresser eza nde kitoko boye soki na ngai yango esili. Donc voilà babi toke ambiance, on a parti ambiance avec ma fille. Mwana na ye wana na nsima boye mona mwana na ngati tokeni de l'ambiance. Ok. Hello family. My hair is finished. Suki nange silly. I want to be me. Was on a back. Na dress nanga, na suki nanga. Donc voilà. Babi ma kaka, on sait jamais hein. Babi dress aza muninga note. Ozana fête anniversaire, ozana fête ya wedding. Contactez toujours ma Bia Star TV toko déplacer à Rosalo Souk place Ozali. Talonga mo na sali yango. Mututenga na sali maquillage na moko. Donc merci beaucoup balbo s'abonner ma semaine à Bia Star TV pour de la chaîne. J'espère qu'il y a de belles locs. Merci.